Technique bazali kaka kozela omotema likolo penza kasi toliki ete bakambi ya EPST bakosala manso pona kobimisa ba option mosusu bana bazeli mingi kelasi pe esi ezongi nzoka nde esengaki na bilembo ya examen d'etat kobima kala po mwana nyonso oyo akozwa te azongela lisusu kosala yango ezala ninguma mokonzi Kinshasa pe na bituka ya solo eloko nyonso ezalaka na ebandeli pe na suka nini yango esilaka te lelo oyo bana ya kelasi ya 6e des humanités to pe ba finaliste bazali kosepela kolonga na bango ninguma mokonzi Kinshasa mingi penza na komini ya Lingwala we pai wapi bapanzi sango bakitaki pona kotala lolenge ezalaki koleka longoni na bino bana ekolo Congo Democratique nyonso bayebasalaki mamekanuma na Nzambi bapesi posa ya kosilisa kelasi na bana bayeba mati kelasi ya 6e des humanités longoni na baboti bayeba bimisaki misolo na tina te bana babango batanga na ndenge elongo bani lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka Fidèle Ikinda abeti lokole na elobeli ya biso po ya likambo etali mpako ya ram oyo ezali kopesa bana ekolo Congo Démocratique pasi epa esusu Fidèle Ikinda talisite bantoma nkama moko na moko oyo batie mokolo to po ya kokweyisa ministre ya poste et telephone nouvelle technologie de la formation et de la communication peut-être na mokuse Augustin Kibasa te esengeli akweya na esika me pamba te ram ezali kopesa bana mboka pasi makasi pe ezali mabe na boye toyo kantoma Fidèle Ikinda ndenge abeta kilokole ezali likambo ya opposition majorité te bino oyo bozali ba majorité ndenge bolobi entre guillemets to sauver situation oyo bayiba mbongo na ndenge mosusu batika koyiba oyo ba, ya bayimbo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Moko na kati ya lingomba politique ebengami convention de démocrates chrétiens rénovés mwana mboka Christian Mukaba abeti lokole na tina maloba ya batate episco catholique po ECC lolenge basengete mwana mboka Corneille Nanga ayebala kokamba kseni yoka lokole. Nous ne pouvons pas faire des élections tandis que bato mosusu baza lésé ekoki kosala mate. C'est pour cela biso tokosenga na conscience pe na volonté ya mokonzi mboka de s'impliquer si l'église catholique si l'ECC il décide que non ne konanga asala musala mais ba confession religieuse mususu batikali bayokana lokola baninga ba boy candidature mutu mususu bayokana ba bonza bazwa consensus parce que nous ne voulons pas les élections chaotiques en 2023 ko makambo ya iko tambola bo biso CDCR to ali ko banga to ko mona c'est comme si élection ekozala na chaos parce que jusque là ba tata Emily Moba ko yokana te ba tukoto balingi bo ba tubalingi bo yango to sengi na arbitre oyo ezali mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ye moko azwa ma disposition nzoka nde po likambo etali ram oyo ezali kotumisa bana mboka Christian Mukaba abetaki lokole na lolenge loye me bakongomani bakoloba ram ezali escroqueri rendekoki basa akoyiba biso mbongo akoyiba biso motu plus de 200 et quelques millions mbongo wana eza na chaîne de dépense te ezali kokende wapi tosala ka politique pour na peuple peuple a kolia te a komela te a kolata te courant na masine ya kate na chango ya kate nyonso ezali te pasi ezali bato baza na feshi na kenge na chakuluwembo na village natal nanga mama mukolo boko kata ye monsolo na nzela ya ram c'est l'escroquerie purement dire ndeko kibasa akoyiba biso monsolo na nzela ya ram yango toali kosenga na badepute bofungula misu ba député bolala te oezali mboka na biso biso to tinda gibino pona ko défendre cause na biso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
Mwanamboka edi wane mokambi ya lingomba ya politike benga mi parti kongole pou l'Alliance Nationale peka na mokuse azali kolala pongite po na makambo etali politike ya lingomba liya bango. Bosenga yuko ebate moko mwa yenga moleki ya zomi ya sanza yeto zali na yango akitaki na komini ya nsele kache talangai elongo na komite na emu bimba po na kosala installation ya ba membre ya lingomba na bango na ngambo ya nsele. Mwa ya circonstance pesa maki na président fédéral ya Pekan Plateau mwana mboka Anacle Mwamba epa esusu mwana mboka Maurice Misata Kitoko ayebaki na koyamba bato banso bazalaki esika ena nde na sima bapesaki président national ya Lingomba Lina Edi Wane maloba po ya kolimbola nini bango banso bavandelaki yoka ndenge alobaki oye awa parce que toza na fédération na biso na plateau ya bateke et comme na cadre ya organisation selon agenda na biso nous avons pu organiser des activités na plateau ya bateke et c'est pourquoi na calendrier na biso tozo bandawa et prochainement tokozala na ba fédération mosusu Mwamba Lukunga Funan et après tokokene na ba province donc toyawa parce que tous a invité par Fédération Nabiso, il y a parti, il y a plateau, il y a bateke. Le collé à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Mokambi Molandi ya Lingomba politiki libengami Union pour la Nation Congolaise UNC obopuse mwana mokabili kambale atelemeli pe aboyi penza likamboli ya état de siège. Engebeno maluba maye bili kambale atali site état de siège esimbi ata soko mokete pe esengeli kobandela mosala na yango. Busimba te maluba maye atali saki yango esoleli na ye ya Twitter eleko azalaki koyalula na bato baye batali saki bakutaki moko ya baleki ya mwana mboka Bili Kambale ya kobali onte ya lisangali ya ADF baye bakotungisa kaba na mboka baye bazwami ongambo ya Beni epaye susu mokambi molandi ya Lingomba politiki ya Vital Kamerhe akobaki na koloba te na yebi malamu moto nyoso ona azali kotelemele bopundi banande bazali kokamata ye lokola moto oyo akosangana kana baye ADF talatina bakomi kokela mpo nangai bandeko ya mibali baye basangana kana bayi ADF na boye mpona ye Bili Kambale atali site état de siège esimbi ata soko mokete misala na yango esengeli ya solo ko bandela nzambi kino moyi mwalelo atako état de siège ezwami na Ituri pe na Beni kasi bazali kokoba se koboma bana mboka kokamwa lokole ya Congo ndakisa ya Mbongwana. Kolandi samala maloba eye batata episko katoliko pe sese baloba ki ete esenge na mwana mboka konen nanga a kontinue lokola mokambi ya komisyon elektoral nasyonal pe independanse nina bokuse. Olibakuli ye bapandisa nga jona televize lokole ya Congo basola ki likambo yango longo na mwana mboka Eric Bisalo oyazali moko moyi politike ekolo Congo demokratike na boyetoka eyano na ye. Il est vrai que tant aux hommes comme des tambours là, tant aux hommes climat n'est commis tout à fait malsain. Il est important que tout soit solution pour qu'on convienne à tout le monde. Il est vrai que combo et anécoca dit mais ont posé problème. La baninga nous sommes au bas on va dire expérience, expertise puisque pendant longtemps bah couvrir bah élection bah moni bah conséquences n'ango bah moni surtout qu'à plusieurs reprises bah résultat mon cause bah mingues allait qui contester donc les lots bah pèse alternative ou anaya rolobakena pourquoi pas neko nanga qui est actuellement en place ça peine expérience il est peut-être organisé élection pour n'aimer au continuité c'est une ouverture c'est une possibilité qui mérite peut-être réflexion parce qu'après tout l'important c'est les calendriers les lots ont commis déjà dans le mois de novembre donc tout ça déjà n'a retard plus ou moins il y a trois mois pourquoi pas en attendant de se trouver une solution alternative na combo ya ndekoka di ma oh community il faut pas imposer l'homme au bateau ceux qui besoin on a combo à les opposer problème polémique il faut un peu de recul
il faut un peu de modestie parce que bah confession mingi autour il y a bazan expérience ningé église catholique na église protestante bazan na moté. Donc je crois que le pouvoir doit se revenir. Et moi je m'étonne juste que na zolo belango mais ningé ni vraiment tout ça na état de droit. Ningé ni vraiment justice na biso évandi tant ba ninga il y a des niveaux wana ba confession religieuse sur bazolo ba tout ça on a été menacé. On a été on s'est tenté de nous corrompre. Certains ont été corrompus. Mais autant de faits qui sont aussi gravissimes, mais justice n'a pas été ce qui m'y a, tout va bien. Tout va bien. Mais il y a des gens qui ont été corrompus. Il y a des gens qui ont été corrompus. Il y a des gens qui ont été corrompus. Il y a des gens qui ont été corrompus. Il y a des gens qui ont été corrompus. Il y a des gens qui ont été corrompus. Il y a des gens qui ont été corrompus. Et que acteurs ne sont pas en train de jouer. Justice a un rôle à jouer. Il doit le jouer pleinement. Et pas Yesusu Eric Bisalo akanisi boni pona likambo etali motungisi ya ram wezali kotongisa bana mboka mikolo mieto zali na yango yoka lokole. Si cela a été perçu indûment, il faut zonga parce que ça que comme il a cadre mouyibi. Donc l'État doit se débrouiller parce que mon mwana toto ba ekewa pe salami nanini. Destination nango déjà origine et bandi koyokama. Koko se bandi bima. Il fallait qu'un de gauche et qu'un de droite. Et vous savez, mon attaque est toujours vivre. Malgré le président actuel, Azolinga tient en pratique, c'est toujours son entourage, c'est toujours l'incompétence notoire, c'est toujours la mauvaise foi qui fait que beaucoup sont avancés. Parce que ceux qui arrivent au pouvoir oublient même pourquoi ils sont là, oublient leur mission et ils commencent à réagir comme des girouettes. Donc il faut un peu raison garder pour dire que Eza Ram, Eza dossier Moko qui nuit. Non seulement aux Congolais, mais à l'image de la République démocratique du Congo. Le Congolais à Congo, ndakisa yambongwana. Moko mwalo mingo mwa zomi, sanze ya zomi, ya mbuko to mi bale na tuku mi bale na moko, ezali mokolo mwe bachaki mama Simba Mawete, mokambe ya mbamba za matondo, wita kumini ya kimbanteke kate timabwa. Kukula mokambi ya ba mama nengumba mokonzikisha sa, po ya mangumba ya banguza tope nevem confession religieuse, oye kukamba makana toma mangele suba sa martin, oye sasa ki mwolulu mwona, olibosu ya batondengi na ndenge, eza bayi mangumba, bayi politi. Qui peut bon na bongo na sima li file moko ya kafu kafu salama ki pona ko tali se sengo po ya bato banso bazala ki esika mei yambo ya kosukisa mululu mona ba pesa ki mabonza epa ya mokambi ya bangunza pe mama Mawete ya solo mokambi ya ningomba ya mbanza matondo akomi mokambi ya ba mama banso na engumba mokonzikisha sapo ya mangumba ya bangunza lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Kuma makati na Biblia ete moto ya liso ya mawa akopambola ma epai na nkolo. Tiki ya tebisa na binote bandeku ya village Bondeko. Oyo zemi na balabala kabamba ruta komeni ya Kinshasa. Bazra kibongo na poso yoko ya Likindo. Epai wapi bapesa ki malakisi ya motuya. Malakisi ya ntoki epai ya bakambi ya biteyilo pe balakisi. Ya biteyilo minnei epai wapi bakole kabongo kotinda bana be bazra kana mikakatano pona kuyoka. Malakisi yango. Ezraki bongo ya moleka ya mine tope 4e session na boye mwana mboka sacrifice anakambi mangenza aleka kibongo ko pesa mateye pa ya balakisi na tina te baye balolenge kani bakoki ko tangisa pe ko pesa mayele na bana baye bazraka na mikakatano ya kuyoka pe lisusu kolakisa bango ezalela eye bana oyo bazraka na yango tikato ebisa na bino te malakisi yango ezraki pe lisusu na tina ya kolakisa te bana baye bayoka kate bazali bongo na lotomu ya kozwa mateya kotanga pe koyekola lokola bana banso mpona kopesa bango libaku ya kokola malamu kati na mboka. Zokande nyonso oyo ezwaki bongo lisungi ya bandeko ya CBM me bapesaki bango makoki na ntina te mosala yango ekoka bongo kotambola na ntoki mpenza. Na boye Abbé Zéphirin Simba Bimbi oyo azali bongo coordinateur diocésain et conseiller résident des écoles village Bondeko alekaki bongo na kopesa sa breve ya lokumu lokola kaka bilili bizali kolakisa. Tikato ebisa na binote biteyelo yango ezali bongo ya conventionnel catholique bongo oyo eponami ezali bongo école ordinaire formée ezali wana EPD Kinshasa, EPD Lemba Sud, EP7 Makelele commune ya Bandalungwa mpe EP7 Ngiringiri. Na boye nyonso lekaki malamu pe na esengo sasa epito yoka ndenge lokole ebeta mati bokutani babiso ya esika eye ezali bobele mpona
ko mateya mateya maye to pesaki epai ya baninga balakisi ba ebazai ba ya bitelo ezai enseignement spécialité to yambaki bango pamba te ba ndimi ya solo ite bana na biso ba ebazai na bababa ba kena ko ekolepa na bango mbulo eza ko ya yango na to yambaki bango to pesi bango mateya to kaboli expérience biso na bango nati nati bayeba eloko nini bakoki kosala soko bayambi mwana oyo azali baba tope azali na mayele moke epa na bango litomeza munene na ndenge eye omoni mama mokili moye moza mokili ya biso banso libumu lokola yosa mama wana na libumu na yo bana nyoso baolala na mwana waza na ebosono abota mikaka na libumu moko wana. Alors, le quoi mokile zali inclusif za pona biso banso to lingi eke bano bazana biso na village bondeko moke moke boye bakoki bakoka koyekola na baninga na bango na bitelo bisusu biye bi mesala ko yamba bango te pote moto za na bomoko et puis mokile zala na boyo kandi biso na biso to za koko na ndemo kwa malamu ya liboso ko ndima bosangane ya bana oyo bavivaka avec handicap na bano yo bazali sans ko vivre sans handicap ezali lolenge ya kotangisa bango ba signe ba alphabet na bango pe ndenge ya ko communiquer na bango na ndenge ya po bango soko zoloba na bango esengeli yo fixer ye malamu boye ye pa tala ka ba lèvre na yo pe yo sala ba geste ndina lolenge wana bana ngo bako yeko na malamu nabi biso ba nsena tozali wana kaka poto lakisa bango nanu bolingo entre bango balinga pe ba oyo nyonso tuto kozwa sikoyo basangana po to tambola na bango nyonso elongo na bengi batu nyonso ba parents nyonso bazana bana o wana batinda bango awa na village bondeko baya kotanga pe ba lokola tosangisi bango na bekole mususu pe ba bango kati na village bondeko bakotindela biso pe bango tokoyamba bango ya solo bosimba ete mosala oyo esalemaki awa na village bondeko na commune ya Kinshasa na balabala Kabamba ezali ya motuya mpenza mpo na yango topesi longonya na bandeko ya CBM ba basungaki bango pe longonya na balakisi pe bakambi ba bazele bongo kosunga bana na biso ba bazele bongo na mikakatano mpo na koyoka lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana.